faire gola zoba asoko akobimisa programme ite ebongo poto bimisa programme il faut aussi ngayo ngubu autorisation loko na zoba na bino na zoko ti le loko bimisa calendrier te loko boza ba zoba bino surtout boko tika la kana bu zoba na bino poto bimisa programme est-ce que makamba programme orchestre na biso etali yo yebi fi wana ya zoba wana ba soutena ka zoba na bango ya artiste wana beta mo mobini ya zoba abina ka se po na kwanga ya pamba ti le loko futa ite na ma francophonie fere soka beta ki na francophonie abeta ki na pays étranger abeta ki na mboka na Congo eba futa ete za soni na ete eza soni ya communauté congolaise ah eza pe soni ya organisateur muto asali succès na likambo ango muto abeta se pe lisi batu pourquoi afuta mité lokola yo zo côté kuna bo komise bo baxele ngambo ya bouton akozwa bouton vi na emo bimba banyama lobala papa ko atika ofinga lobala ye biso to ba golo papa papa ko finga si batu te banyama Vous méritez pandazon. Attends, fini mon tour. Ils ont ma bête main. Papa, tu confines à battre. Ils ont ma bête main. Tu confines à battre. Tu confines à ma bête. Tu confines à ma bête. Faire des problèmes pour un homme pareil. C'est un homme pour qui il faut prier. Prier pour lui. Banyama. Il est malade. Notre frère est malade. Banyama. La torture comme il suit au moment où tu as eu craqué. Batou moussou basa les vidéos. Ferranganya yebe l'okote. Et place baso sa la vidéo. Ferranganya zala kite. Ferranganya ba musicien a ye. Azoué mbabanzembu. Azo composé bi loko. Papa. Oyo bandiko loba. Bazo bawana. Est-ce que vie la torture le 20 goubou? Est-ce que vous avez dit que vous avez premier soba du Congo? Ah! Est-ce que vous avez dit premier soba du Congo? Vous avez école à Mabé, vous avez école à imbécilité, vous avez école à médiocre, vous avez école à idiot. Là, je vous dis, ah! Ah, ndeko na ngai. Plainte, moi, je vais vous au pénal, je vais vous dire que vous avez un peu de temps pour reconnaître que vous avez signalé que vous avez porté plainte au pénal. Ah! Viens la torture, yon a mboko yo. O kangi sa moutou. Papa, zela kata mozo kena ko debose plenty. Yon mouta liboso, ozo kota prison. Ah! Pona nini, o yana na parlement na ngondo. Wapi ngondo ango. E panza o moutou te. E beto na kofote. Ah! Tika ola langa ko ya ya. Soko lingo sa nenge misura nenga mabe. Tika konde kona ngayi. Zela koncentre. E su ibi siksyo zana ngon a mboko. Batu nyo suna zo kuta na bango. E loko wana. Ah! E loko wana. Ah! E loko wana. Ah! Ma quelle est la maison sous ma beauté belle osa exemple à suivre te au baby si génération talasico génération na yo bajel show ah pa Alexi Wese ah pa Ken Piana ah talas génération génération ya ma finga olobiete yo osa mukolo guerre yo ne mukolo rankine yo ne mukolo polémique. Ça va, biso ba gaulois, tozo la kisayo, polémique et zanini. Ndeko na ngai, ve la torture, le ve ngubu, le ve l'hippopotame, nazwe bisayo, soki osa mobala tembe, yakali su na désinfection, nabi misasko moutakala na yo, nampoa sa. Ah! Mobali to mwasi ya solo, telema loba yo Zakari yo, finga finga Zakari, yo zoko nozo, oke oza moutazo ko bela, o le kisayo, toko sil sa mon denge ya nor. Ba filme mwana, on ne sait jamais. To yebite, to confirme te. Est-ce que ça va goloter ou ça va goloter? Et bazo pe sa conseil dans la vidéo. Et pas moni mwana, azo sala kimandia teaser. Ah! Mwana azo sala kimandia teaser. Tango bazo kabele mbongo, papa. Na mokili o mouto kosa yote. Même nzame na likolo, alinga gato kumisaye, kwa pambo la biso. Est-ce que bato bazo kabela mwana mbongo? Bako kabele ya lo yengete. Tango bazo kabela ye, bakabele yo poza mwana. Me ba pe si conseil. Tata na yo aye baka ete abota bana bana batambolaka e bana basirkilaka mwana koki kozwa pe problème kaka pona yo tata eza babiloko oyo il faut ete ya mutu soki zo te ya mutu te papa oye na télévision obandi ko finga vie obeba ni na bakufi mutu zoki no beba na bato bakufa. Musicien, ni vient la torture, oh yo beba ni na yete.
Merci na ba golo nenga ba ni déjà servi ici, ya ko publier ba vidéo na enyo so ya kimute mama be. Asuki wanate, ayena ba journaliste politique afingande ko Eliezer. Ah Louis Français, oza boya ko ngumbela nga vie la torture ko? Ah Louis Français ya ko ngumbela nga ye vie la torture oyo. Soko lingi via rankini bomba famille na yo. Soko lingi via rankini. Vie c'est normal ba filmer famille na yo. Parce que vous avez grand rancunier ya Congo, grand rancunier. Obeba nana batu nyonso. Nanyo yo beba ni na yete. Ebiso oyo. Yoza mutali boso ba filmer mwana na yo. Yoza mutali boso ba filmer famille na yo. Tuna ken piana. Ba filmer ya na liboma. Ah! Ngai moko oso mona mutakala na kolo na zolo ba awa. Kuze na ngai. Ba kiko la na yeti na boma ba filmer ye. Kuze na ngana na boma ba filmer ye. Etambola ba nyonso ba mona. Basangisi photo nangana oyaye na yebiete na kota na monda mabe ninge na zaboye balobaga ete muto abomana mbeli akuvana ni na mbeli muto abomina masasa akuvana masasi biso batabilobela esuke la kabiso nengwana bilobela oyo ves enani na benga tu ve vie la torture ozomona zala reconnaissant le londo zo futa mapona nini. Ozolala na mapangu, olela ngo bambongo, ozo sepela, oyebakate retour na ngweza makasi. Ena yebisa yo, vie, oza epardonable. Ah! Oza epardonable, kongola ko limbisa yo te. Ala zo senga demandi, mutu nyonso wa lingaga, vie. Sengi na mutu nyonso wa lingaga zakariba ya basi. Po boze bele, kulega ba zoba wana ya basi yo ba ya poto, ki emarge o CPAS, azo kata sonita zo kono mata covoiturage. A filmé Moutoumoulima, un adulte responsable de 36 ans, pour qu'on s'en fasse déstabiliser Moutoumoulima. Ozo ça m'a libo ma yo, ba Congolais ba lingako li suste. Ah! Po o finga jibe. Oyebi batu combien oyo, o pesa bango poste nengo finga jibe. O finga wera. Oyebi combien de personnes ba linga wera. Et en même temps, o finga penangay. A finga PPRD. A finga Lamuka. A finga IDPS. Yo kan ici le loso ko kumi sa IDPS via la torture le 20 gubu. Yo kan si ba bete la koma boko. Ninga za wana meme baba ba di progrès ba ebiete o salvier. Ah! Ba ebiete o salvier. Boni boeko e komini yango. Vie so ko eko zonga li susu. O no de papa Hervé faire go la moto yambo. Ndeko o ya sepeli sa ba congolais nyonso. O ebi ba place faire racontate. Faire à côté de ma place au courrier à la gâte. Je suis là pour vous annoncer une bonne nouvelle. Voici la bonne nouvelle pour vous, partout vos alliés, vous téléchargez Sendwive. Sendwive, c'est une application pour envoyer de fonds sans frais à partir d'un téléphone. Vous téléchargez Sendwive. Aux Alapoto, au Kokikoti, Nambongo, partout, dans certains pays, il y a Afrique, précisément, Bissona Congo, aux Atosana Posa, soit pour se déplacer, à partir d'un téléphone, télécharger Sendwive, Nayo, au Timbongo, la seconde, mon coupé Azui, la téléphone, Naye, la MPSA, Orange Money, Airtel Money. Très facile à utiliser et c'est très sécurisé. Bobangate, Tara, Namongo, Nazana Kati, et puis cadeau, il y a Nene Oyo, ton mail bino no so bozo télécharger Sendwive, vous utilisez code promo Nanga Elengi Yakongo. Donc après avoir téléchargé Sendwive, vous pouvez utiliser code promo Elengi Yakongo. Vous en a 10 euros offerts, 10 euros bonus, 10 euros wana, et bien si ce sont moi un plus mambongo yo olinga ki otinga. En tout cas, n'hésitez pas, bana poto nyo so ba congolais tout ba diaspora olingi otinga mbongo na Congo. Téléchargez Sendwive, application Kitoko pour la biso, ba congolais nyonso ayez pour faciliter biso transfert d'argent sans frais. Vous avez un bon au foot à thé, kaka na kati application au sali transfert na yo pende kono pour na enquête le maté na moulongo pour na ozela ba pese mbongo directement na téléphone na ye azu mbongo na ye. N'oubliez pas, il y a qu'à utiliser code promo Nanga Elengi ya Congo pour na besoin 10 euros ya bonus. Téléchargez l'application, inscrivez-vous, votre va coordonner. C'est très facile à utiliser, les noms complets, les numéros, les emails, tout est aussi ngabi. On a kimia nyonso na tranquillité après avoir qu'on remplir nyonso. À partir à wana oui pour ça la transfert na yo ya ba fond oyo lingi na Congo ne kona yo aza satisfait malade au bout tout moyo kende otinda mbongo soki wapi te na téléphone na yo kaka directement
ou envoyer mon peu commis la sécurité nyonso congolais tout dans la Belgique, la France, la diaspora, tout le monde qui est en Congo pour hésiter, c'est une drive et pour faciliter le transfert d'argent facile et sans frais. C'est une drive, mon chombo, la tranquillité. Spécialités africaines en pleine région parisienne chez Chiquito Papa Paradis au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie 77 380 à Comble-la-Ville. Ici c'est la compétence. Ici. On laisse aux médias. Toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, ntaba, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso, chez Chiquito. Au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité, venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise partie et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Mathieu Bonche face à Goldberg de YouTube, un contre tous, Moutakala Nankolo, première émission 2024, mesdames et messieurs. Mathieu Bonche sans polémique, sans parti pris. Je suis là trop fier de moi-même parce que Nandou Bomonate, Mathieu Bonche, Rofinga Moutou. Et puis, Naro Salara Ngote, parce que les accords, Nangaï, micro, ils a vie. Micro, ils a vie. Ils ont avion, ils ont voiture, ils ont parcelle, ils ont marambébélé parce qu'ils ont boulot nanga. À quoi sert na finga rabatu pour lobby batu batu ngangaï? À quoi sert le loba yebanga mutama finga pour na kende poto na kende poto na anko toujours au milieu du village. Goldberg de YouTube très fâché, je ne sais pas. Problème ni nezo le gana mboka, parce que nazu ba pele bele. Na yembe la bango Goldberg à YouTube, yé moro pa benginga, biso vanda gana njili. Na mboka yaba Arsène Toya, les jeunes millionnaires. Na mabele yaba PDG Mosengo, MMP, autrement dit Tonton Kolo, bana Semendoa Oye, avec le PDG Mosengo. Na mabele yaba les Christians. Les banquiers, autrement dit, les boss Manunga, Mabele, Abarodi Mukendi, les sénateurs en vie. Est-ce qu'elle était à Kanda?
Nenge na yoka kia siliki na ndaku. Apanzi basani. Atieba vitesse po ya awa. Na plateau ya PCLA plus plus. Eza première émission ya ne. Biso tolingi pe. Tolingi kimia. Tolingi désordre te. Mais l'ité ya na comprendre te. Est-ce que bafano bako talanga. Problème eza. To eza te. Tozo solango bientôt la. Na Golbert de YouTube, l'homme de Snoop Dobdok. Tokoti 2024, Snoop Dobdok, Mama Sandrine Kazadi. Baloba gimi tuk ezo kota makambebele zoya. Ba Yannick Akini ya Rombox. L'homme de Mekato. Bon année na bino parce que 2024, eza ane ya makambu. Mais l'ité ya siliki. L'ité ya asiliki. Chris Ramsès. L'ité ya asiliki. Double nationalité, Zino Safela, l'ité à Siliki, Tozo Kaye bientôt là. Merci à Eric Moukweso, mes Ephraim, mon côté Balobi Koutabiso na Biboua, na Massina face à Planète J, na Sanfil, na Willery Commerce, Kota na mes Ephraim, Panoz Alikolo, photo ya Pasteur Moïse Mbiye, Orozoa ba original, ba Metu, ba Mousse, ba Rido ya Bie grâce à les patrons, Eric Moukweso, l'homme de Mika, ça la joie qui t'engue vision travel. Congolais, les latros. On a la mona Canada, te occasion yango. 1400 euros aux yeux visa Canada. Prise en charge assurée par vision travel. La joie qui t'engue. Merci Nabaya, nyon sovalinga rabiso. Mais. Jean-Paul Kasongo. Yazota la biso. On a pesi bambote belé. Bande goba rota la biso. L'ité ya siliki. L'ité ya siliki. Je ne sais pas. Ba maître baza e belé. Maître Chip Liga Mabakof. Te maître Tazini. Je suis avec Golbert de YouTube. Ndeka tozalaga Matia Léopard et Bandi. En exclusivité, mesdames et messieurs. Je vais recevoir pour vous l'homme de Snoop Dobdok. L'ité à Kanda, un contre tous, Golbert de YouTube. L'homme de Snoop Dobdog, toujours habillé par les lunettes de Versace. L'ité à Kanda. Koko de ma bengelanga dadi. Bonne année, mbote na yo dadi. Bonne santé. Vraiment, Mathieu Bonche, émission PCLA plus plus. Na PCO Lissousou, merci. Na émission Oyo. Tozalaki na yo 2023 Mobimba, to travaille na yo en collaboration, émission Oyo, et salelinga besploir ya makasi, bato nyonso batiaka tembe na makambu ya interneti, émission Onde Mutu, et panzaki bango. Ah! C'est-à-dire, je suis Golbert de YouTube, mutakala na nkolo, un contre tous, frappe na le, frappe na retour. Samso, musical. Mathieu Bonche, au moni na zaboye, so go remarke ngo senti muto kia mubesu, ezo bimangayi. Ah! Na ebi si madame Iboye, to koti 2024, na linga ki nanga ba problemite, parce que za mbula yasi, yasika. Ba lobi mbula sika makamunyon su yasika. Men na ebi sa ki madame Iboye, na lobi muto ya provoke ngate. Muto ya ko provoke biso ba goloua. Ako mona pe makamuna ye. Ah! Nengo moni nga boye deja, banda tongo la lamuka ki, na lobiete, loko la kande matinga makasi, nazo misume la kana bilamba. Ah! Bo ime mikokota douche, nago beta in semen, nago sokolate, po, nasi lisasko vye la tortir, bien bien. Ah! Mbote na ba kongole nyonso, bo eskize nga yu parseke na bandi na kanda mbala moko. Po na zape na kanda. Na pesi bino mbote bisika bizwa mibino. Bo landa kabiso pe bo pesa kabiso confiance. Na emission Oyo. Nande konanga Mathieu Bonche. Na zako se prepare na lobiete. Na koko banda emission na teni Oyo te. Na silisa nanu ba klip na nga ya afo kanda na teni asika. Oyo. Snoop Dogg a pesa ginga cadeau. Na silisi nanu ba clip ya Afrokanda
nena ye nango a une émission toninga kito banano émission les 10 nenga na tchaki programme po na za concentré na ba clip na za na posa sikoyo album nanga na silisango afrokanda ebima batuba yoka dadi ayembi nini et dadi alobi nini ne siko ko comparer ngai na ba musicien ya mokonza ba wangila nani za guerrier nani ebi ko yemba to nani ebi ko yemba te ah mais na vandi na moni provocation ye batu nenge ba bengi yo nenge pe batu wana ba bengi ngai je suis dérangé d'une manière impossible ba congolais mbula sika tokoti na pesi bino ba meilleur vœux to pe na souhaité bino ba meilleur vœux bande ko nanga ba congolais boza partout na monde atie botala ka pe mission nanga d'une manière comique comédie botala ka pe ben mission oh d'une manière responsable botala ka pe ben mission oh d'une manière boyo ka pe poisana batu mususu azana e contraité azana e porté mazana katikati alinga yeba dadi alobi nini baza e belé batala ka biso engai tenke congolais matie bon chez congolais ça partout congolais ça na ba fin fo ya chine soko ki ko mona ye mais à travers ben internet ba réseaux sociaux ba koma ko tala biso et bande ko na balanda ko mingi ba yebisa kangai mais ba condition ba zo tala la biso to yebite bazana ba matanga ba kufeli to ba problème nini ya matanga biso au émission pesela plus plus to présenter ba condoléances na biso na ba ndeko na biso ba kongolo ba landa ka biso na ba opi ba landa ka biso te melo kwa bozana ba problème to za ensemble na bino et ba bazo bela santé ba sakana kana ngote ninga ba français ba lobi la santé n'a pas de prix kasi kaka na émission oyo o seki o ju moins sengo et bosani sio ke nzote zo tungisa biso to souhaité yo ba bonne guérison et ba bazo bota malelo to souhaité ba joyeux anniversaire ya wenzambe tata apambola bino to koti 2024 kasi tika na pesa jeune millionnaire Snoop Dog Dog jeune millionnaire dati yango lobaki 2024 ekokakate ekoki awa siko ngana matie bonche toza ko se préparer déjà tozo kanga ba valise tozo bongisa biloko po yo moko lobaki papa zo fete 30 ans de carrière ya vie ya ki a ferré. Et ça lokola anniversaire na ye. Tomona ka ba ferré belé ba tout akatolo ngana za ferré nga za ferré. O forma nani, o sali combien d'années na ki a ferré, o tonga nini pe loko nini ko présenter biso. Ne to za bo na 2024 oyo. Papa ya Snoop Dogg Dogg, King Salomon, Elon Musk, Eric Jenga aninga présenter ba bien na enyoso, pe aninga tika descendant na ye. Mutu oya ko tika la ko hérité ki bo mengo nyoso paye wana to ko pesa e kombo ya King Salomon Elon Musk Eric Jenga le grand mufti bakisa Mobutu molonga ni mama Sandrine Kazadi to souhaité papa ba joyeux anniversaire pour aza makasi mituka o to mona ka ba ferre bele batambola ka bazo toute la tolo mais ya tie yango suite ya sécurité na ye batambola kanango ah voilà sikoyo nakota toki merci beaucoup à toute la famille, ma pèse, Pichou, ma pèse, Litringini, depuis Paris. Bonne année, Nabino. Merci à Bendolce Festival à Bilamba. Double trophée. Adelar Matomina, Nakata Mabele, les patrons. Merci à Dajongwaila. Flandine Kitebe. Delonja, mon ami. Bonne fête à toi. Tokei. Voilà. Effectivement, photo kende. Ngayi, bakati ngande pongi yako kata. Nazalaki yako lala me ba katinga pongi na moni ba message na moni ba video awo bandi biso zala makasi ah awo bandi biso zala makasi ngayo zomona oyo internet oyo zomona YouTube Facebook TikTok ko blakete ah ko mekate na yebi yango de A à Z je suis Goldberg de YouTube. Na yebi sakaba famille nyonso ya Congo. Soki bosa na posa na kota likam na binote. Esuka na chambre. Ah! Soki yen internet, écoute anangai. Je suis là. Na loba ka même clair. Ti na famille tata mo konja mboka. Likambo wa famille ya ba konje suka na ndako. Soki yen internet za lokwa bo yebi singa dadi, bana makamu na yo. To vanda ki, to koti 2024, to za na kati ya observation. Pa
parce que to bandi siko kota na ba programme na bisu ya ba concert na biso tant que ba goloa to kobeta combien de salles et to kobeta na ba date nini et promotion bandi to bandite et to vanda ki tranquillité to so sala toujours promotion ya dynastie to zo c'est la papa et veut faire go la geste de niansi moto yambo asili sa ba tourner na ekuna na États-Unis aya ko kitana ba musicien nyonso to banda siko yo ko préparer ba spectacle ya sika pona ba biloko to zo ninga to ke nesko ko beta na ba salle o ezan Europe to lingite te ngu to zo ke na Europe ba kongolo ba za na Europe o ba zo lela o ba zo na soif ya papa Hervé o ba za na soif ya faire gola o ba za na soif ba yo ka dynasty live to boy to meme la bango monotonie net mo kota ba wangila ah to lingi pete tangu toko koma kuna ngana okende te ponga na saraka benevolan na za travailleur oyo na yela potote na yela mbongo te me nzamba tinanga défendre papa Hervé Ferregola to lingi te esalama nengi ya baninga mususu ezo salama lelo oyo ba irresponsable eh, ba komi kuna ole ba sala promotion ba zo kwa promotion te ba komi ko so na bango etala ba video na bango ozomona ka video na kata toilette ah nde konanga oyo kaka sola niete ah ozo sala ba video a tout moment ozomona kaka papier génique ozomona ni e okangi toilette toilette ba kangango an otage te okosumbisa mindele na bilamba ah nde konanga yi Mathieu Bonché, Zala Penza prêt pour émission Oyo, La Joie, Kitenge, Vision, Travel, Azotala. Bande Kobo, Nibo Kende, Canada ya Sir. Nande Konabino, Soge Simite, Nandimi Boloko. Ah! La Joie, Kitenge, Vision, Travel. Yene Moutasunga, Agence Belé, Baibininga Wose, La Moutou Canada, te. Aza spécialiste, na visa Canada. La Joie, Kitenge, Vision, Travel, na 1400 dollars, ok Canada. Voilà. Mathieu Bonché, vidéo est circulée. Soi-disant, ah, si je suis très intelligent, toi qui n'as trouble. Trouble, moi, quoi, continue à minute, on a mboka. Ah! On a ko papo le lango penza batou. Bébé, surtout l'église. Na ko bete bato lo lengwana. Ah! Na papo liyo. Na kwesi yo, oko tato hôpital. Na zana matière rebelle. Tokei! Matière réserve. Tokei! Na moussala o tozo sala lelo, trika jipe koma. Batu moussousu bako ko luka, basa lelo ko moko pa basalir bagoloa. E bato basali video, ba filme mwana ya vie la toktir le vengoubou. E loko wana! Ah, de konanga ikola langa ite journal lelo. Kola langa ite no kat émission. Kola langa ite de konanga ikola langa ite. OK. Kola langa ite sala concentré pour nas vu appel. Kola langa ite de konanga i oesa première émission 2024. Nalo baki na kosala lisu émission polémique ite. Lokola yemo ko ami bengi papa ya polémique. Mon frère, osokuta na pena polémique andoki. Ah! Nazo la question est en gana sala ga polémique na banganga. Ah! Et so sala polémique mutakala. Biso to sala ba polémique ya iner mutakala na 0R. Yaya. Je suis un grand polémiqueur. Ah! Je suis un grand polémiqueur. Ndeko na ngayi. Ba tout le lo ba koma ko triquer ba tout. Ba mi sali loko la ba goloa. Ba filmé mwana. On ne sait jamais. To yebite, to confirmé te. Est-ce que ça va goloa ou ça va goloa te? Et ba zo pe sa conseil na vidéo. Wane pou ba moni mwana. A zo sala ki mandia teaser. Ah! Mwana zo sala ki mandia teaser. Tango ba zo kabele mbongo, papa. Na mokili o moutwa konsa yote. Même nzame na likolo. Alinga kato kumi sa ye. Pwa pambo la biso. Est-ce que bato bazo kabela mwana mbongo. Bako kabele ya lo yengete. Tango bazo kabela ye. Ba kabeli yo poza mwana. Me ba pesi konsei. Tata na yo. Aye baka ete. Abota bana. Bana ba tambo laka. E bana ba sirki laka. Mwana koki ko swape problème kaka pona yo tata. Eza babiloko oyo, il faut ete ya mutu. Soke zo te ya mutu te, papa. Oye na télévision. Obandi ko finga. Batu mususu basali video. Feranga nya yebe loko te. E
place bazo sala vidéo feranga nyazala kite feranga ni na ba musicien na ye azwemba banzembu azo composer biloko papa oyo bandiko loba bazo bawana est-ce que vient la tortir le 20 goubou est-ce que bakate ke yondo sa premier soba di Congo ah est-ce que yé bakate ko sa premier soba di Congo oza école à mabe oza école ya kimbécilité oza école ba médiocre oza école ya ba idiot là je nké eloko ah ndeko nanga yi lande mission invité la papa o bien mission on a ébité combien de personnes baso c'est la dadi aloba commandant Kusto ya tutungoi commandant Kusto motema ya tutungoi na Londres na Londres. Merci à Younish Banze, la fleur du jour, femme intelligente, femme d'affaires. Oningoliana Aloste, Omela, Osalaria, West Union Monogram, Luca, Younish Banze, la fleur du jour, femme intelligente, femme d'affaires. Oyo, moi si Oyo, ba combata, bandimaye. Ah! Na Belgique, Aza, Yemoko. Mathieu Bonche. Awa yo bandi biso bagolua. O bandi biso mabe. O sali video na yo. Na boyite ni o sali video. Na katia video na yo. Faloko sa dresse na batu oyo ba filme mwana. Parce que moni fe regola peut-être yo yeba kate vie. Bino esi boza ba aboma relation. Ah! Au bon ma relation na ba tout na ba sikon na ba position nyonso au zalaka lisu soit na fan club mon côté faire regola à côté na mitema batu avanda à côté na ba famille batu avanda lelo na Congo mwana oya botami lelo soko yebi se oyebi fait la tortue à koloba refuse ah ayebi yete école à mabe et soukaka mabe vieille na tous nos questions politicien nini oyo beba nana yete journaliste politique nini oyo beba nana yete biso ba oyo toza ba ras na yo ah to baluke la kabatu yone muto la kisi biso via ki ingratitude yako baluke la batu yako baluke la batu et to baluke la kabatu tangu nyoso vieille. Oye na be mission na yo epola ya tiji. Oye be mission wana ya tiji, okabona na batu combien? Ne mission ya tiji. Na bandasko ko explique au moko moko. Ne mission na yo ya tiji, vie la torture. Yo kanga siko bien. Okabona na le roi de la forêt, Werason. Yo na le roi de la forêt et Simba kate. Entre temps, werape asana alarme na ye sankara de kuta. Aya abimisa mutu na yo. Oza mutu ya mboko nini ya ya koko mboko nini ya oza Ugande ah abimise mutu no Ugande natali na coupé ona moni ba uti ko publier sikoyo na océan ozo sokola na coupé na mutu na yo ekokani ah pourquoi coupé mutu ke no kokana na mutu na ye c'est qu'on na forme ya mutu ya mabe vie na vie sokyo lingi ba respecter yo mi banda ko se respecter oyebi ningo singanga bo limbis na Dubai eh ah oyebi ningo singanga bo limbis na Dubai eh ça va vie se préparer to bandi 2024 to zaki na posa guerre te mais ba provoquer biso to banda guerre papa you ya ko finga non ma mère c'est quoi qui s'en là chef ma mère m'a passé l'en qui se parce que ma mère do barato sur la piste. Chef, Je suis là. Signaliste sipo, suppositoire. Oyo, signaliste comprimé. On a pas hémorroïde. Voilà. On m'a dit désostéril, oyo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité pour la basse. Et quoi, aider ma casse. Mais borax, ce traitement, il y a hémorroïde,
Nesikoyo ko banda ko pakulango bona nzoto abiso ba papa. Suki po lingi on mesuré ba centimètre non avant banda ko pakula. Po mukolo ko sisa on ko mesuré les sous on ko mona ke box toujours champion. On comprend? Ba question no sur la question. On consomme ici comme on soutient à Congo, quand on a un laboratoire, mais à Missine. Et puis, et ça l'a mis dans la à Congo. Banzete, caca à Congo. Banzete, mon soutien. Il y a Congo, on est. Maman a causé. Il n'y a pas trop causé. Eh, où est-ce que tu as? Et tu borres, oh, mon bail n'a pas, ça il a borres, oh. Sauf qu'on a borres, oh, t'es. Mais mon bail n'a pas, tout le monde est au même. Au monde, ma question te présente, yo. Et salami naba, pharmacien congolais, docteur Pichutone, yenge savant. Mbote na biso bandeko, ngai docteur Pichutonele, naza pharmacien ya formation, na suis formation na université à Kinshasa, na faculté à pharmacie, et puis na sali ba master na niveau ya université Marie Ngouabi, pe na niveau ya Canada, na transformation des agro-ressources et puis préparation ba cosmétique, thérapeutique, naturelle. Dans le laboratoire CRMTA, c'est un laboratoire MMC spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est parti et qui est dans la maison de Congo. Qui est venu à la maison de la CRMTA et subir un essai toxicologique et puis un essai clinique. C'est la différence dans la maison de la tradie parce que et subir quand même moi une étude. Et puis, qui si on est dans la CRMTA, ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation, il y a mis sur le marché, le niveau, il y a Mboka, et puis les bandes, il y a Mboka. Mais qui si on est dans produire la CRMTA, et puis qu'on peut m'en aller n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence pour les autres, c'est la mort de Bisson, na ma tradit thérapeute ou ma naturothérapeute. Qui a dit que Bandoule Kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3 a Zongeli base na ye na Paris oyo yesika bozala ki kolia komela pe koyoka ndule na niveau ya 2 fois te boyeba ke bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te chez Djonga 3 awa chaque weekend bilenge zongi ya ndule a partir ya le 17 février 2023 ouverture officielle ya Bandoule Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube pe samedi Bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa boko sepe la jolie ki toko a partir ya 20h jusqu'à l'heure pe dimanche sombele sou kabisanga boko zwa noko lias emeli alias de mingongo la voix ki cloche elongo na wenge pousana to vanda en matinée live oyo eko banda a partir ya 18h tina minuit kasi tunanga inini kaka soki emeli asilisi mbala moko night club to boîte e fungwami a partir ya minuit ti ba 5h avec DJ Bobo oyo ako sepe pe Sabino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, ma bichonga. La compagnie. Futur. Hein? On te reçoit la 50 boîtes. La Katakine, c'est un masque. Chez Djonga Twanga Nantaba, Ezwami na adresse Oyo, Noisy le Sec, Nassime McDonald, numéro 25, Chemin de Grou, 93-130, Ozamo Bimba. Chez Djonga Twanga Nantaba, Yangonde Zali, mo boko y ambiance, na Kati à Paris, pe na France mo Bimba. Père Gola, Zoba, Azoko ako bimisa programme ite, et bongo poto bimisa programme, il faut to senga yon goubou autorisation. Ah! Poto bimisa programme, est-ce que ma kamba programme y'orchestre na bisou etali yo, fere soka abetegi na francophonie, abetegi na pays étranger, abetegi na mboka na Congo, eba fouta, ete za soni na ete, eza soni ya communauté congolaise, ah! Eza pe soni ya organisateur, moutou a sali sikse na li kambu ango, moutou a beti a sepeli si batou, pourquoi a fouta mite? Point d'interrogation, wana eba nite, vie, obeba ni namba koufi, Mutazoko no beba na nabato bakufa.
musicien ni fier la torture oyo bebani na yete. Merci na ba golo nenga bani déjà servi ici, ya ko publier ba vidéo na union so ya kimute mama be. Asuki wanate, ayena ba journaliste politique afingande ko Eliezer. Ah, Louis Français, osa boya ko ngumbe la nga vie la torture ko? Ah, Louis Français ya ko ngumbe la nga ye vie la torture oyo. Osuki wanate. Kaka na lo yenge oyo. Kaka na lo yenge oyo aye ko kota na politique. Akomi kabiliste. Na mona ye. Na kati ba kabiliste zo yemba. Yandina yeke kuzana beto. Yandina ya wana ve la torture. Azo ningi sa mutune ya boule. Ah! Yandina yeke kuisa. Yandina yeke kuisa. Fungu la porte ya kota. Oh to beta maboko to yamba Joseph Kabila. Oh Joseph Kabila. Eh to yamba ye Kabila. Viens la torture. Ah! Ayembe la Kabila. N'importe où on est en train de yembe la Kabila, papa. Kofinga ki seke di okolobate. Ah! Viens la torture. Yo na mboko yo. O kangi sa mutu. Papa. Zela kata ozo kena ko debose plenty. Yo mutaliboso. Ozo kota prison. Ah! Pona nini, oyana na parlement na ngondo. Wapi ngondo ango? E panza mutute. E beto na kofote. Ah! Tika ulala ngako ya ya. Soko lingo sa nenge misura nenga mabe. Tika konde kona ngayi. Zala koncentre. Esu ebi sikso zana ngona mboko. Batu nyo suna zo kutana bango. Eloko wana. Ah! Eloko wana. Ah! Eloko wana. Ah! Eze miso makelele mezo sunga mabote bele. Oebi kombien na batu. Kombien de batu na minuto ba stress elongwe. Vieux, osa exemple à suivre te. O baby si génération. Tala si ko génération na yo. Ba Jael Isho. Ah! Ba Alexi Wese. Ah! Ba Kenny Piana. Ah! Tala génération. Génération ya mafinga. O lobiete, yo osa mukolo guerre. Yone mukolo rankine, yone mukolo polémique. Ça va, biso ba goloa, tozo la kisayo, polémique ezanini. Ndeko nanga yi, ve la torture, leve ngubu, leve l'hippopotame. Nazwe bi sayo, soki oza mobala tembe, yaka listu na désinfection, nabi misasko mutakala na yo, nampoisa. Ah! Yo tango ye kinchasa, ve la torture aza kinoate. Tobo yite kongwe za munene. Mais ami sera galogo la moana kini ami benga pe moana kini te vie ah boni boyoko tango uti lubumbashi na coupe ngana mona yote ah ozala mutu ambunda ozobeta mbunda tango wale sa fongo l'église sika eloko wana ah lelo oyo nzamba sungiyo oyena ba système ya ba journalisme ba nini na mwalo yenge wana pe bande kona biso ba PPRD ba pe sur chance. Tobi misa ba video yo finga papa Chilombo. Ah! Tobi misa ba video yo fima o finga fami ki sekedi. Ah vie. Et puis kokanisa te lelo so zo kumisa mutu ezala par confiance. Eza confiance te bazo sekayo. Ah! Ozo kumisa bazo seko ba lobi mukolo to kozala te jo oyo akobaluke la biso. Mo baluke libatu ya tongo. Abaluke la batu atala te. Ozomona. C'est-à-dire, sikoyo Mathieu Bonché. Sikoyo. Émission wana, vidéo wana oye circulé. So di sikoyo, ba interpelle batu wana. Boya ko ya. Ba ya. So ki ba interpelle batu wana. Ba ya. L'État Europe a interpelle bango. Tangu ba komi. Na l'État européenne a découvert que Eza ba wangila batu basala ki jewana. Est-ce que ako finga mokote ba wangila? Ah! Ako finga mokote ba wangila. Ve la torture et komi siko momato cha okraka. Eloko wana? Ah! Ve la torture et komi siko momato cha okraka. Po tu eko comprendre ete ngapeni na zabo ye na komi ko mona yope soko ba neko tembo la kane Europe ngo oningoba no singa ka mbongo lokwa mwana yo. Ah! Mathieu Bonché, nenge tozabwe na Congo, soko lingi rankin, bomba famina yo.
Soko lingi fi ya rankini, bomba famina yo. Soko lingi fi ya rankini. Vie, c'est normal ba filmer famina yo. Parce que zwa grand rankine ya Congo. Grand rankine. Obeba nana batu nyonso. Nanyo yo beba nina yete. Ebiso oyo. Yoza mutalibo soba filmer mwana na yo. Yoza mutalibo soba filmer famina yo. Tuna keni piana. Ba filma ye ene liboma. Ah! Ngayi moko zo mona ozo mona mutagala na nkolo na zolo ba awa. Kuze na ngayi. Ba kiko landa ye tina boma. Ba filme ye. Kuze na ngana boma ba filme ye. E tambo la ba gnyosu ba mona. Ba sangisi foto na ngana oya ye. Na ye biete na kota na monda mabe. Nenge na zabo ye. Ba lo baga ete mutu abo mga nambeli wa kufa na ni. Nambeli. Mutu abo mina masasa wa kufa na masasi. Biso bata bilobela esuke la kabiso nengwana. Bilobela oyo ves nani nabenga tu ve vie la torture. Ozomona zala reconnaissant le long de zo futa mapona nini ozolala na mapangu olela ngo bambongo ozo sepela oyeba kate retour na ngweza makasi ena yebisa yo vie oza est pardonnable. Ah oza est pardonnable kongola ko limbisa yo te ala zo senga demandi mutu nyo soya lingaka vie ozo kosa maliboma yo ba kongole ba lingako li suste. Ah po ofinga jibe oyebi batu combien oyo opesa bango poste nengo finga jibe ofinga wera oyebi combien de personnes ba linga wera et en même temps ofinga pena ngai a ozo finga ngai ozo bosa na kenga na zanganga na bwaka kambasu. Ah soki na bwegelo maladi boko yako singa ba pardon bangu bangu daddy limbisa. Tala siko biloko mikolo na sali robino na kangie kachi ya mbala suka abi matotala. Ah ngana zandoki na lobaga na chaka maina munogote vela tortir ete ya yo biloko zo kuta nango ete ya yo osali batu mabe tru na mboka oyo en même temps momeli batu mbongo ya kala. Ah abebi sila batu ba marche e belé na république ya Congo wane komi siko manki a faire manki a ba marché manki ya actualité asili na ye a komi siko ko luka na rodiemela nani biloko zo sala osama diemela video na yeza ngoma bete suki saka na mutu o ya filma ki mwana na yo pourquoi ki na okota ofinga batu zoba na bino wana asuko atako bimisa programme te vie osa premier zoba di Congo eloko wana ah vie osa premier zoba di Congo. Merci à Mohamed Moleka Yachariti Moleka. Ah! Ozomona, aza exemple à suivre été. Afinga PPRD, Afinga Lamuka, Afinga IDPS. Yokani si le loso ko kumisa IDPS, vie la torture le 20 goubou. Yokasi babete la koma boko. Ninga za wana memi bagbaba, ba di progrès ba ebiete o salvier. Ah! Ba ebiete o salvier. Boni boyeko et komini yango. Vie, soko yeko zonga li susu. Au nom de papa Hervé Ferrego la motoi yambo ndeko oya sepelisa ba congolais nyonso oyebi ba place il fait raconter fait raconter tina ba place au courrez à la gaté oyebi combien de batou o fait razo mema fait razo bokola fait razo père de famille soko zuya ko ba makam soana na biso batabi soana. Ah soana na biso batabi soana ozomona. Merci na Aimé Ponda dollar boss. Merci à Yannick Kinia Romox. Ba surprise ezebele. Emission elle le ba surprise ezebele. Awa sikoyo, na on t'avait la torture contre Mir. Ah! Merci à Papi Bunzi, papa français. Merci na Aimé Ponda, dollar boss. Merci à Didier Chombo, petit Jésus. Muninga ya patient Ilolo Karambongo. Merci à Yannick Kinia Romox. Acteur Mbongo, acteur à filmer, Muninga ya Trésor, Mouchi, Fondation Mouchi. Ba Congolais na zo senga binosko aide. Ozana maloba suka koloba. Ah! Soko zana maloba suka loba. Pona ningisko to clôturer mission. Merci aussi à Depol Kasongo. Passeport rouge. Depol Kasongo, passeport rouge. Chris Ramsès, le jeune producteur. Chris Ramsès, les jeunes producteurs. PDG Mosengo, MMP. Autrement dit, Tonton Kolo. Saint-Mendoa, Oye. Bazarana, Christian, les banquiers. Christian, les banquiers. Autrement dit, les boss Manunga. On est presque à la fin.
Yaudi Lomampouya, y'a Jordi Samba. Bienvenue Vangasele. Et sans oublier, toutes les belles nanas à Paris, à Poto. Mot de la fin pour la émission Alelo. Na bengi ba collègue na ngai na domaine doctorat. Ah! Na domaine ya ba minganga. Na tindeli bango vidéo. Ba lobby était azali sou muta ko circuler na ville à Kinshasa te. A komi mokangami. Na zo senga na ba congolais nyonso ya partout ya monde entier. Et si ka boko mona langa levier ngubu, levier la torture, levier l'hippopotame. Kraka yango na pesibino ale bokangela ngaye. Ah! Kangela ngaye. Ah! Kangela ngaye. Ah!